Denis Kadima azali mutu oyo Félix asimposaki na nko alobaki na bango naza na candidat mususu te yeyo aza ata na confession religieuse moko te okenda ko vérifier na kimbango ezala na kasavubu wana bomona ata mokolo moko acha makolo na ye kuna te boke na kamba bayebi ete Denis Kadima ata leki lokola président ya CENI tokobenga na bango na ye na président élection kozala te bakokende osala élection place bakokende na mboka na bango na kabe ya kamwa na minute oyo toza na besoin ya élection te yango tolobaki na président Martin Fayulu tolobaki na Muzitu toza na besoin ya élection te toza na besoin ya réforme ya élection te soki tokende élection bako ata kutu batie Fayulu akoganye te ata batie nani mpona nini d'ailleurs Denis Kadima oyo batie na CENI wana soko moyo lelo monseigneur Mosengo akufi mpona likambo oyo babomi monseigneur Mosengo mpona Denis Kadima soki kaka Fayulu akie élection ou bien Muzitu na Félix a légitimé il y a combien à deuxième mandat parce que monde natie le bazo opposant mais ceux qui bakete to bengani bango to ça la transition to revendre ça makamboka bien comme ça tu évoluer c'est ça règle éthique mais ceux qui baza na besoin que basa l'élection libre na proposer bango bazo mukwenge bacha na CENI o ba ko cha été bo ebike wana ko ba vérité IDPS o ezamba eloko ko sous-estimer bango te eza machine à écraser machine à tuer baza na arrogance moko diabolique satanique makambo tozolo ba milice eza milice kingabwa eza conspiré fabriqué par Kabuya lelo zo wanga na milice na ndengeni Kabuya na Kabul basi ba préparer un bon rébellion moza ko sous-estimer bango to bisa kibino baluba au pouvoir ba ko détruire nyonso po ume na pouvoir na bo monité bana wala ko mona photo moko eza zo circuler baza na Kabuya na Kabundu baza na fils mukoko mais ce sont les milices na bango bazo wanga na bango po baza na pouvoir baluba mutu bayi na tribalisme makasi osakana te mama batu nyonso to baleka na pouvoir wana ba Congo baleka ba Swahili ba uta koleka bana mama yo mona makambo 250 no batele mona ba soutenir Félix pona nini ba adhérer na ba parti musu teka na IDPS akenda ile yako sala longe ayebaki ke ba ala tala bo bimisi loi ya congolisation déverrouillage soki ya nini mais tango banyangulenga bazo soutenir président de la République c'est que lingolo bani bozo mona tiza koloka chiko batandi ngwana botika baona pouvoir toko bengana bango mama grâce ba okenda banyangulenga okirovanda kuna na Rwanda daira sa tonginda komoka munene na Kigali okirovanda kuna Félix. Retenez la bien plus claire télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. Grâce à une fois de plus, la mandat qu'on a vu, nous, le numéro de Sikana, maître Tchouramboma. Tome Kakusona, Bakamuya, Oyo, Zali Kutala, Boka la Bisso, République démocratique du Congo. Nous allons vraiment couper sa merci. Oya Zamina ma caméra, na Kumba Popola Yumbe, pour pas coordonner. Au pays, ma Fukusimo, Bakala TP, na SP Pova Diatlov. Nous allons directement au côté invité dans mon colomolilo, na plateau na Bisso. Allô, maître? Oui, allô, grâce Tumba. Mopanzi sango ya Congo. Boni santé. Madame, santé, zali malam boni ya yope kuna. Ouais, ngapi nazali malamu après ba prévonyo se oleka ya pe uto lekela nga ya petite chère mais na sina zonga bandiko se remettre déjà. OK. Na zonga la mo activité na nga nyoso to donc ça va. Merci beaucoup maître, tu vas toujours compatir car na libota ne te kufele ki moko abiso na kombo ya nani? Laetitia Mboma. Okay. Merci beaucoup maître Tozong et la Kasima comme Italie République démocratique du Congo. Ah on a moka la biso mbilinga et côté vraiment makasi. Ti lelo to yebite to monaka bakangaka ba jeune milice na Kingabwa. Likambu nango esukaka abongo. Ah lelo to mona ba jeune il y a eu de personnes qui continuent toujours na kosala ba désordre. Ba ezali ba milice wana tous les jeunes pour les jeunes qui manifester secrétaire général il y a eu de personnes comme Augustin Kabuya albi ayebi bangote ezali ba infiltré. Non, maman grâce Tumba. Déjà, merci mingi na ba Congolais nyoso bazolanda biso de partout dans le monde entier. Merci mingi ba chemato kolanda biso na lobaki na bino likambo oyo. Bozo sous-estimer baluboyo zo mona baluboyo. Baza bata ko sous-estimer bangote. IDPS o ezamba eloko ko sous-estimer bangote, eza machine à écraser, machine à tuer. Balubo zo mona baza batu yango moni bazaki bata ko pesa bango pouvoir te.
baza na arrogance moko diabolique satanique makambo tozolo ba milice eza milice akingabwa eza conspiré fabriqué par Kabuya lelo azowanga na milice na ndenge nini tangu ya telemaki ya face du monde alobi ke tokopesa minduki po tovandela pouvoir na biso akopesa banani il a l'état tout na question akopesa minduki na banani po apesa minduki kaka na ba rebelle bapesa ka minduki na bato bozo préparer pour na kosala rébellion siko tangu ya zakolo akopesa minduki na nani. C'est ça le problème. Donc Jean-Marc Kabundu na Kabuya na Kabundu basi ba préparer un bon rébellion. Mozako sous-estimer bango, to bisa kibino ba luba au pouvoir, ba ko détruire nyonso po ou me na pouvoir. Na lubo monité. Grâce to na lubo monité. O eza débit. Ba luba au pesa ki pouvoir, vous allez sentir. Plus de fois na kisasa wana. To yebi comportement ya bato wana. Combien de mapango ba botola. Bazana ba arrogance muto talaka bato bazalaka azotama wana 24 fungola le lokote alokoti ka fungola na ya wese ya balako azokenda ka kuluku babenga ke président muto ndengo na bopesi pouvoir mais bakomwa bino Nathalie bana oyo bakeko bimisa mobulu na place mbongo afanda même na IDPS bana wana komona photo moko eza zo circuler baza na Kabuya na Kabundu baza na fils mokoko mais ce sont les milices na bango bazo wanga na bango po baza na pouvoir yango wana zela pouvoir esila oyo esalamaki na Katanga bakozala mal à l'aise bakozanga place ya kovanda na ndenge bango base comporter na pouvoir bango mama bango na babandi wana ya IDPS oyo bamelisaka diamba na bambwa bazolesa bango na liberté wana. Mais maître Churamboma ndenge olobi ke non bazomelisa bango badiamba na bambwa mais na liro tozokendele oyo maître Churamboma est-ce que tokokoma penza na 2023 pour c'est comme si population comme vraiment na kanda makasi pour la bande de biso UDPS tokokoma kudu na 2023 te à bientôt à makam donc eza lokola ba révélateur nyonso to esalami ke bato bazalaki na incapacité ya ko gouverner bazaki préparer te bazala bango ba parvenir moko ba yitoko benga na bango kala mingi te mama grâce ça na l'aise tumbazala kala mingi te makambo zo sila bakokima mbangu na yeso baba tokofungela bango ka nzela na Brazzaville po déjà kuna na Kasai ba Rwandais ya basi basombi nyonso Vesa Karega lobaki to sombi ba concession nyonso ya Kasai kuna tozolo na tozocha banyama na biso po lobi tanga ekoma na 10 ans boya kolobo eza mboka baluba Vesa Karega oyo azali ambassadeur mutasala déclaration wana do mboka na bango basi bateki ba okende wapi bazana sika okende te tangu tokobenga na bango avant 2023 batelenga nini. Mais si maître Churamboma na lire kendele pourquoi pas seulement population et se révolter na révolution to vandika on dirait to mon eloko ezole kanate. Non maman to na problème moko il faut qu'on se le dise la vérité ba politique na biso mbazo ko sa ba congolais na silika ki mingi na sabe monsieur les gani na poto awa na minute oyo to na besoin ya élection te yango tolobaki na président Martin Fayulu tolobaki na Muzitu tozana besoin ya élection te tozana besoin ya réforme ya élection te po na nini parce que ceux qui token élection bako ata kutu batie Fayulu ako gagner te ata batie nani po na nini d'ailleurs Denis Kadima oyo batie na seni wana ichoko mo lelo monseigneur Mosengo akufi po na likambo yo babomi monseigneur Mosengo po na Denis Kadima parce que atelemela ki bango na monsieur lelo zomona ba okanga kala mingi te ba ocha na prison po mbongo aza mutu na bango bolanda grimace ata mutu na bango Denis Kadima wana aza mutu bango ba préparer pas na seni abe koko nani mesela avocat koko oya vol intellectuel papa maneti wana batie na cour constitutionnelle yebisanga bazo préparer nini peuple na lete peuple na milité mai ezate courant ezate vie sociale eza passé mais bien on otala kaka élection pouvoir kaka est-ce que batandongo na moni babaza ba pesa bango sous pouvoir tokobenga na bango bientôt donc tout est préparé yango to boy tozoloba chaque fois na poto déjà langage même na kisasa koti président Martin Fayulu azalaka na point na ye alongwa na makambo élection pour akozwa te à moins que akoma accompagnateur ne ba mati sekera za kosala parce que na ndenga mabete tumba soki kaka Fayulu ake élection ou bien n'importe qui ake donc tout ça Fayulu pour être crédible ou bien Muzitu na Félix a légitimé ya comme azu deuxième mandat parce que monde na tire le bazo opposant mais ceux qui bakete to bengani bango to ça la transition de revendre ça mboka bien comme ça tu évoluer c'est ça règle éthique donc article 64 eza o eza na kati ya constitution donc les seuls boutons les seuls leviers
l'échelle appareil autotique na ngoto ko appuyer et ça article 64 et ça na moyen musuté mécanisme ezate face na baluba oyo bazo finga mutu nyonso bazo menacer mutu nyonso bakoko boma batu nyonso tuka bongo basala botika bango lisusu mais non il faut toujours article 64 tu as levier musu ko appuyer te bouton musu ezate. Avant fin de la semaine, SID Tobana Lamuka bazali ko organiser marche wana to éviter ceux qui ont ndé cause la marche eux ko stimuler makambo nyonso po salema mais moi mboka chura mboma ba marche salema belé makambo salema révolte salema belé mais ti sikoyo tozo ko kaka ko sauver mboka na biso te to ko quand même ko changer peu méthode te ya ko mema combat oyo. Non maman eza loi constitutionnelle marche soulèvement eza nango loi moko eza constitutionnelle babenga yango rodage mboka nyonso tout même na Tunisie ebandaki kama moko te parte ebandaki malema normalement ndenge toza boye ebandaka ndenge nini neti nga mwana kingasani boye mwana ya nchangu mwana ya njini mikondo masina petro congo ezalaka na kwe nyonso bajeune baza na ravitaillement yango moni bazosala déjà bacollecte awa na poto po il faut ko ravitailler bana wana elekaka ndenge nini wana eza nango makambo bakoloba na télévision te tozoloba poto ba comprendre ndenge soulèvement elekaka kwe na kwe bato bakozala wana bazotuma mwaka mundele na bango bazomela mai bazomela mapa ezouta bazopesa bango mpo bana wana bavandaka ntongo ti pokwa ti lobi na ntongo po soki te bakosala mobulu lelo bakosonga na bandako mpo eloko akolia ekozala te bapreparaka yango na minute oyo ndenge omoni tozoprépare déjà kingasani masina matete ngaba njido partout ekende bongo okomona mama ekosala kada parce que au fait trouble eza rassemblement ya plusieurs facteurs ezalaka eloko moko te fo bosangisa makambo ebele donc yango omoni moye telo bango na baémission boye eza te mpo tokopesa bato wana kuna bamayele donc bazalaka calme kala mingi te ezotomboka ekobandaka lokola na match ya mikalo ndenge ebandaki bokanisi kaka match bato auti na match boye na ponga biale edégénéré makambo echange ndenge mpe kobaluka wana Félix akokima mabe inapte wana mbango ya kokima na baambassade toyebi te. Mais maître Churamboma awa tozali kaka awa o makambo ya seni makambo nini mekuna pe na ngambo ya est na biso bato bazali kokufa chaque jour lobi na mbi appelle maman moko ya Sud Kivu abengi ngazali vraiment kolela ke bazali délaissé malgré bazali nyonso malgré kokende ya président de la République kuna na est malgré état de siège ma bande ko na biso bazali kaka kokufa du jour au jour. Mais c'est normal. Général Mayer alobaki phrase moko papa bato pe ya sonama alobaki soki omoni na mboka rébellion ezosila te criminalité ezosila te c'est que bato bazosala yango eza bakonzi ya mboka na basoda baza na armée c'est ce que nous voyons yo zwi mutu lokola effacer les traces papa aza na boma kuna mutu aboma bato kuna na este nyonso bayebi ye comment effacer les tableaux yo zwi ye ozongisi eso kuna mais c'est seulement les criminels qui revient au lieu des crimes est-ce que toza na basoda ya makasi te na mboka na bakosisa likambo wana mpona nini fo ozwa kaka mutu oyo asa bomaka bato azala wana mpo mutu oyo asa yebi ndenge abomaka bato ayebi na 12 heures akoboma wapi akotya mbiskadi wapi akosala nini mais yango tozovivre et puis c'est l'accomplissement ya Félix Tshisekedi parce que ye mutake kolégitime bato wana toza kobunda na bato wana bazwaka biloko wana baor badiama bakolta wana na ndenge ya moyibi bato azokufa mais yo opesi bango officiellement bozwa na bino asiko bakoboma bato nyonso po ebe eza officiel ye nde mutu aza la base basoda wana baza bato bazo accompagner ye donc baza bato bango nde bazosala bato bakufa alors na temps tokozela su te batombokaka soki mutu moko akufi bazalaka bato te parce que kongo azozela bakoma 100 000 po atomboka te mboka ekosila déjà oyo bakufi déjà c'est bon bao baviole déjà c'est bon allez mais to va mettre les batteries en marche. De mettre Churamboma, maintenant on va mettre la batterie en marche. Mais il n'y a pas vraiment des actions qui sont vraiment valables. Oh, que stimuler, per révolution, non, c'est un peu ça, c'est ça que moi j'ai remarqué. Non, maman, oui, on a la raison, mais on commence d'abord par. Il faut d'abord conscientiser Batou. Premier problème, il y a révolution ou soulèvement. Batou, faut pas à la conscience qui passe ses alliés. Na minute congolais, nous sommes qui ça, on a vu qui passe ses alliés. Oh, il y a un est, il y a qui va se Batou. Si on sait que Babandi comprendre, on a moutou et que message est zoya. Maintenant, diaspora face à la moussara, pour collecter bas fonds. Pour repérer sa bino point na likamwana parce que bino moko boko sala ngo pena biente boko tomboka lelo to pesa exemple boy lelo batu batomboki na kisasa masasi betami yeba ke batu musuba kozoka batu musuba kokufa mais soki bozana mbongo ti banani bako soigner batu babengi
nango kiti ya première nécessité et ya kaka déjà avant na ba commune nyonso na ba quartier nyonso tout soulèvement kozala biloko wana ezalaka po soki moto azoki batie kisi babongisi ye azongeli so na front ndenge omona esalama na bamboka nyonso il faut coordonner yango mama mais on commence d'abord par parler bato bayeba ke tozokufa ebele tokufi nzala mpo déjà bato na kisa bakufa déjà ndenge bato azotambola baza ya kufa po moto aliaka te azomela te boprimela ye courant boprimela ye mai kwaki azotambola aza deja kokufa bobomi ye lisu mpo na ekashine mais c'est déjà bazomoma bato donc tokufa déjà suicide collectif alors tokufa mbala moko mais faut coordonner oza na raison mama tozoloba bato bazoloba na se bato bazotravaille kala mingi te mama makambo ane kosila bokomona ndenge bana Israël balobaki na bango les Égyptiens que vous voyez vous ne verrez jamais plus donc omoni baluba ozomona baza na pouvoir na batayi depression niveau bakokima bondima te mama qui était puissant que Mobutu était puissant akima ndenge nini akima Laurent Désiré Kabila yaka na munduki nini ayaka ne kana babote ntango toyo komona munduki kaka wakimisi Mobutu bango baza plus puissant de ba na armée te Félix alalaka na bata Kabila alamuka na bata Kabila tout ezaka bato alambelaka donc po akima eza facile. Merci beaucoup, Maître Thurambo Bonlobi, que non, Kokima, to révolution, ils allaient se préparer qu'à la mingité, ils allaient koya. Mais c'est comme si to ningi to boss, on appelle les sous du Kambou, il y a Denis Kadima, et n'y a quand ils sont oublié, et peut-être au sous, quand ils sont en poids, ça que non, bah, quand ici, comme on est dans le Parlement, on peut valider en haut. Pour le lingue, to vendre les kimia boye, c'est comme si tu travailles juste na retard bon va travailler va profiter juste en agitation na biso ba moi c'est bazali ko travailler grâce maman grâce na lobi na yo boye Denis Kadima azali mutu oyo Félix asimposaki na nko alobaki na bango naza na candidat mususu te yeyo aza ata na confession religieuse moko te ndenge moni papa wana na bibi na bakimbangiste aza kimbangisa assemble na kimba boke na ko vérifier na kimbango ezala na kasavubu wana bomona ta mukolo mo acha makolo na kuna te boke na kamba bayebi ete mais yozo mona nan bongo mutu bongo Rosar Malonda nano oyo azala nanga uta wapi nanga zaki mutu te nanga zaki na maison civile zaki ne sa zaki na confession te abomona siko même oyo mususu abe malumalu mais c'est la bébé bata réveil ba docteur qui est dans un système esalaka mama na solo baboye bino na poto na kisasa bakolo makambo te po bazo beta bino makasi bazo kanga bino mosengo akufi pona likambo baboye mosengo pona likambo ya moto moni Denis Kadima mosengo azaki moto atelemela bango lobi alingi fwa luka mutu netre mais soki baza bena na besoin que basa l'élection libre na proposer bango bazwa mukwenge bacha na seni obakocha ete bo ebike wana koloba vérité poni ni ka docteur Denis Kadima mais kasi le seul mutu aza crédible tokocha wana eza ye Denis Kadima aza mutu ya Félix muta imposaki ye mosengo aboyaki yango omoni baboyi mosengo akufi wana abandaki maladi epa na bino na Kisasa wana ça fait une semaine azosenga aide mutu abujaki aza te mpo ebeki eza kokufa il a fallu bandeko na ye mpo aza ndeko na mwasi ya Sassou kuna na ngambo nde batindi avion médicalisé jet médicalisé wana mosengo nana akufi te basi babimisi ya photo ya ndenge aza na hôpital babomaki ye déjà bayebi makambo wana mpo yo ozomona bakundi nanu ye te mais déjà Denis Kadima koti déjà mama koleka na ye bofaa na bino wana eza candidat potentiel ya Félix bon yo lesi nanu peuple te omelisi peuple te soi-disant peuple aza na pasi aza na misère bisi eza te donc nayebi si yo pasi na pasi mais yo ozoyela kaka seni okosala nini c'est ça il faut momitula kasi po akoma na azwa majorité na parlement azwa partout na majorité mais aza déjà na majorité asombeli bango bajip akorrompre bango tosombela bango bajip déjà un président corrompu d'abord omoni yango kolobaka pouvoir fo bapeuple apesa yo soki peuple apesi yo pouvoir oza na esengo mamoyebi soki olati elamba na yo moko osombi ate pasuki oloba o pas de problème na obongisa yango eza ya ngai mais soki odefaki epasuki yo moko yebi ndenge ezala kasi ndenge ozomona Félix aza wana eloko akopesa donc soki oza na baproblème kaka moye osala nango lolendo ya te yo komi kokorrompre badepute miyibi wana ya kala bapeshere wana bamason wana donc Denis Kadima aza oyo Félix mutu aimposé bango akoleka na ye mama bose trakase te mais bakoleka mpe bakokende soki aleki apres bakei bango nyonso bakesala élection na mboko bango bakokende kasi Denis Kadima akolekisa Félix apres bakokende bakokeli so Félix abimi président na 2023 il va encore faire 5 ans mama ozo comprendre te na lobi Denis Kadima ata aleki lokola président ya CENI tokobenga na bango na ye na président élection kozala te bakokende osala élection place bakokende na mboka na bango na kabeyaka mwa
Merci beaucoup, maître. Yo moko seki. Pour yo comprenez bien te. Ah ba voter ye mais ba que ça l'élection ya président la kabe ya kamwanga nan de konaye. Pour to ko bengana bona kisota ba na place te. Mais maître Churambo mana façon makambo ezokendele oyo ozomona niveau ya tribalisme pe niveau balkanisation ezali ko pousse na déjà na mboka na biso ozomona ngolo lingi kani. Non mais baluba mutu baye na tribalisme makasi osakana te mama batu nyonso tu baleka na pouvoir wana bakongo baleka baswahili bauta koleka bana mama yo mona makambo mais balkanisation kozala te ndenge nini Félix Tshisekedi aye na Londres awa lobi banyamulenge baza bandeko na biso bato nyonso bagangi te baza baétranger baza bakongolais te toyamba bango mais yo nanga oyebi ke 250 no batelemi na bakosoutenir Félix. Oui badere na UDPS bapesi bango mpena bacarte mpona nini badere na baparti mosusu te kaka na UDPS akendaki ya kosala longe ayebaki ke ana tala bobimisi loi ya congolisation déverrouillage soki ya nini mais ntango banyamulenge na bazosoutenir président de la république seke elingi oloba nini bango mpe baza 100% congolais. Est-ce que ozokana nkombo nyamulenge ese eza tribi nyamulenge eza bangomba eza nango kozala rien à voir avec etini moko na kati ya kongo eza nyamulenge ozomona te eza koloka sikoyo bato ya ndenge wana botika bango na pouvoir tokobengana bango mama grâce baokenda banyamulenge bakerovanda kuna na rwanda d'ailleurs asa tongi ndako moko ya monene na kigali akerovanda kuna ye Félix. Merci beaucoup maître tokomi na suka émission na biso tomeka kolakala na yo mpe na internaute na biso nyonso asikolanda biso. Ouais, merci mingi vraiment na yo na ndenge opesi nga micro bon nabandi kose remettre na épreuve na utaki nango maître kozanga koloba te nga nalobi boye naye napesa bakongolais bapesi loi moko wana en passant loi soki ya nini ya makamba libala 500 ce sont des malades yebisa mutu wana kolanda ngai si aza malade na mboka wana mpona kobala mwasi eza likambo ya mutu te meme na bible baimposa ndote te eza biloko moko ezaka symbolique soko lobi babalaka mwasi na motema babalaka mwasi na mbongo baimpoze te mutu mosusu akobala mwasi na million soki tosala lokola boye sikoyo yo lobi babala mwasi na 500 eke mutu amoni mwasi ndenge oza wana mama grâce soki lelo mobali na yo amona yo asepela bino oso obali te mama obali te tena na bali te sikoyo soki mobali no amona ye lelo alinga bala yo mobali moko abi grâce na ndenge namoni bote na yo na ndenge ozaleli atuka mama obongi na 500 te na opesa 5000 toboya mutu eza malamu te tala loi basala na proposé naza na 35 loi 35 ya peuple na opesa bango moko mpona alakisa badéputé ce sont des aventurés loi ya liboso eza loi ya loyer ngai nazoloba ngai maître Tchura Mboma l'imbattable 130 kg 2 mètres de taille depuis Paris loi ya liboso ya loyer ndenge nini peuple congolais ndako azofuta $100 garantie ezala ya 12 mois ya 15 mois esalama te na mboka moko donc mutu afutaka $100 garantie ya 12 mois donc 1200 soki 15 mois 1500 esalama nulle part basala loi moko garantie ezala 1 mois court ndenge ezalaka partout okoti na ndako opesi kaka $100 na 1 mois moko okomona bato nyonso bakolongola na ndako atata na bango bakokende kofutela loi ndenge wana bakosala yango te loi mosusu ya cimetière botela nde bakokunda bato na cimetière bakokunda mutu na $30,000 mutu akufi azalaki na maladi azangi même 200 mpo batraité ya kufi mais bozo impose bakunda ye kuna bacondition botya plus de 4000 bakozwa mbongo wapi ese loi ndenge wana ekozwa peuple te oyoki loi ya peuple naza nango 35 nakolakisa bango mopesi kaka mibale kaka opesi loi ya loyer na ya cimetière eza 35 na 15 mpona église mpona kopanza baéglise wana réveil wana kindo baventure fo okanga église wana nyonso tu bazosakana na foi ya bato. Merci beaucoup maître bango 35 mpona peuple na ondopesa yango moko merci na bandeko oso balandi ngai maître Tchura Mboma l'imbattable depuis Paris merci na yo mpe mama grâce tembo mpona mosala kitoko ozosala vraiment merci beaucoup merci na yo mpe moto ozalaki libaku ya kotala biso sur Plus Clair Télévision tozalaki na maître Tchura Mboma na numéro na biso ya mokolo mwa lelo soki ezalaki mbala liboso ya kotala biso koboza te na kosabone na koaime pourquoi pas aussi kopartage baémission na biso na nsima caméra tozalaki na Popola Yombe na régie finale tozalaki na cordon mpe bafuiku Joël Gona gauche chasseur d'image Joël Kombela Kombelaise na micro Grâce Tumba je vous dis bye et au prochain numéro.